Bamisa Congo fali faire Kofi Wera JB inauspicio babeta libanda Congo zande Congo gagné. Ya le kwa RDC ndezo beta likamba bende na mboka ndeko ya te. Mais comme on sait biso pas si fort, moninga zo beta concert libanda Kofi soki fali soki faire. Omona kuna warrior zo critiquer concert na bongo lenda te. Omona kuna ba golo ba critiquer za bien te. To me ko changer puis ba comportement. To le mon esprit ya ki fanatique, to kuma ba mélomane, to soutenir musique ko ki bosso. Toujours détruire musique, surtout dans la page, la maman, la nini, ça bien. Tout me capé pour aider l'artiste nyonso. Au moins à côté tout le monde général mako soit fini fali pour pas a kumisi déborder na bango, ba golo, ba beti maboko, ba misu ba tion na ba page na bango congolais. Exact mabe, ça explique mabe. Comment tout le monde un individu a quoi critiquer ndeko na bino congolais beaucoup défendre te bo tion pe bo sepel. Mususu wana soki a puchu wana bo tion na dernièrement. Aye ko finga faire goal, a fini faire goal à lobby ba pesi priorité na artiste na bango. A lobby mabe a critiquer. Bino ba congolais besoin pe otio na page na bino pour na dénigrer artiste msusu. Et ça bientôt me camper ko changer. Dans le belape ba journaliste bo me camper ko changer. To comment on a bino botanga bo ibi déontologie bo expliquer biso ba matière na bino ba journaliste. Mais normalement comprendre était ba kai kabona mi balé ba tusu ba kinda ko ta fali faire. Ils ont détruit musique na biso. Mutu moko mibale te faire na falit ne ba kotombola musique à Congo ba ok liboso baza les premiers non musique à Congo exemple pour ça bo aider bango tout artiste nyonso ba artiste nso beta ba tombola bende la Congo baza moko mibale moko te akokoka o fali nga premier te faire te tozan pour ça baza les bende la Congo tombola artiste bele wera jibe kofi atombola ndenge na ndeza. Bonjour, bonsoir, na batutu wala na biso na ngongo, ça dépend à RK ngongo, kutane liyo soki bonjour, soki bonsoir, peut éviter. Bienvenue na numéro na biso sika émission na biso toujours les na chaîne na biso Kongomani TV. Bo continuer toujours ko s'abonner, bo partager, bo recommander ba mission na biso et ça la moi bien parce que to ça moi bilo moi bien donc biso ay toza ba fanatique ya mission morote to ya toza wana pona ko lobe la musique, toza wana pona ko propulser musicien to Congo atiele ma tombo la bende la Congo. Parce que toi as besoin de mutu moko 2 personnes, 3 personnes. Presque base les bélés, ba beta ba concert libande ça la culture na biso ki liboso. Ba on peut pas se retrouver na ba accompagner ba on va se retrouver malamu donc ambition, objectif, purpose ya émission na biso ezala ke ba tout ba comme ba méloman pour ba ko sala ba remarque. Mais surtout quand mika ko za ba fanatique ata artiste na yo azo sala mabe to ko bisaite. Okokoye 17 ans, mais ngai naza nanga disponible wana fali faire wera jibe bango tout ensemble. Ceux qui ont ça les rêves, toroye bisai. Mais ceux qui ont qui liboso torolobela ngo, torosela bango ma promotion pour ba kine liboso. Mais ceux qui gaf mongo za torolobela contre gaf wana pour ameka ko changer azape mutu, aza parfaite donc ba ça les rêves donc. Ba ko changer donc yango biso to telemela vraiment. Tozala te ba fanatique to ko mobunda ko swana o ezosala pasi pena ba page ebele bato ebele na Facebook ba changer ba compte mabe ba yaka na pona kofinga ka ba artiste comment to bomo na biso to boyite ke mutuna mutazana mutuna kumisaka to boyite ke fanatique ozala fanatique mais eza ya ndenge mo abzoba te fanatique mo raisonnaka fanatique mo eza na ndenge mo intellectuel ezaka ya buzoba te kofinga kozofinga ndeko na omo boye po ye paza fanatique ya artiste msusu wana to oye kofinga kana commentaire eza mabe to tika ko intercaler entre biso na biso to so kale to tshana bakale o eza important te au mon artiste mboka na salaire mobo to asala mobo yo mutali boso zo publier ba page ba la mama ba la bouche autorisée ba les papa please s'il vous plaît vraiment bo me capé ko changer totombola musique na biso kende liboso to ebite so bosé la radio fanatique to ba artiste ba soutenir bino na ba moyen financier to ebite mais o ngana osenga bino ba journaliste surtout totombola bende la Congo totombola to sunga ba artiste to tika ozala la partie pris to tika ozala soki ndenge nini bokumisaka soki ndenge nini koto yo to ka Charlie Prince côté kuna soki conseiller modéré côté kuna Virgile Manganga côté kuna Nana Boduga donc ezo sala pour bien te entre bino mo bo défendre ki bozo ba journaliste botangeli ngo métier na yo comment beaucoup tika dévier déontologie na bino
botika odevia ngo mpona mambo ezanga ntina na batelevizio botravaillera un peu bien par rapport à YouTube. Na YouTube oye me ekomaka na ndenge mosusu wana ekomi kifanatisme bajournaliste tomeka mpe kochange boza au milieu du village te baoyo balobelaka fere baoyo balobelaka fali baoyo balobelaka wera baoyo balobelaka kofi omona moto aza intellectuel me azodefendre kaka ka na ye soki fai eza kolobela ngo te tolobelaka mpe bafai te fai oyo mpena namoniki ezosimba te artiste nanga fa change topesi mpe bastratégie na yo batalaka bemission bayokaka bino nayebi te mpe baartiste congolais bazala professionnel te une fois bakomi baprofessionnel baolanda baoyoka ke efali mpena nasepeli te concerne ezalaki olala te efali osali boye po anini oyembaki vraimen bien te ndeko nango oliaki nini avant concert force plus bokoma professionnel sala boye sala boye sala boye na ndenge ya musique na biso faire egola po anini boye concerne ezalaki bien te po ani ozalaki maladi to binaire bien te to nde nini po ani obande na nzembo mo te sala mwa bien chorale no ezalaki bien te il faut tokoma na baniveau wana bokoma na niveau wana eza blague te ya bajournaliste na biso eza kaka wana miso eza kaka mpona koya kokumisa miso eza kaka mpona kokritike ata meilleur ami olingaka mingi ya des fois ke aya osala mabe obetaki mabe place wana ifo koloyebisaka bango moto alingi yo aoyebi so baverité moto alingi yo to aoyebi so vérité ta azalaka oui apeso avi moko boye te oyo eza contre yo to osali mabe ezalaka yes te tolingi bongo te toza na mposa miziki ekende liboso fierté ngo ezalaka ya ni eza ya congo drapeau congo nde etelemaka ezalaka ya mutu te ezalaka ya jibe te ya wera te ya kofi te eza ya congo fierté wana ezalaka ya congo ya biso tu oyo toobénéficie nango eza ya orchestre moko te ntango baotala le congolais moto aojoue na concert congolais nde ajouaka fierté ya congo ntango kofi olomide afongola azalaki moto ya liboso oyo afongolaka je crois Bercy ezalaki lokumu ya Afrique nde ezwa lokumu parce que eza première noir africain abeti kuna abeta na 2000 ezalaki honneur ya Afrique ezalaki honneur kaka ya kofi te mais ya Afrique na ya Congo toyebaka oyo tozali tozala bafanatike te kaka bafanatike wi koza mabe kolinga musicien mutu moko interdit te mutu alinga musicien mais tozala mpe mwa mayele ozofinga ndeko no mosusu musicien ozofingela musicien mutu moko boye mais musicien mpe peut-être ayebi yo te mpona kaka kifanatike non tokóma na niveau mosusu tozokita fort niveau na biso ezokita fort niveau na biso ya kopense fo emataka mais biso tozocomprendre tozokita se kokita eza vraiment bien te toza na besoin congo eza na besoin ya changement mambele ya politique ya makambo ebele mais biso susu tozokita yango biso bato ya na diaspora bandeko tomeka mpe kochange surtout bafanatike na lobeli na bajournaliste mpe bino bajournaliste bandeko na biso bomeka koede baartiste botuna baartiste baquestion ya bien bomoni ete na Côte d'Ivoire batuni batotuna fali baquestion ya bien batuni mpe faire baquestion ya bien so batuni faire question ya fali a répondre baleki basote mbala moko so batuni fali baquestion ya faire alobaka ka vite fait aleki en plus bajournaliste balingaka polémique te balobi batuni ka bayoka information opesi basote baleki mais biso toyebaka te na Congo ezalaka kinde moto apesi réponse dozotuna basu question moko boye kaka po énerve moto parfois na kondana bamisien te mo badébordaka po anini eza bajournaliste nde bakomisa bango na niveau wana yo ozoluka polémique po yo talama toza nango besoin te oyo toza na besoin artiste aloba yo journaliste te tuna baquestion na oyo préparaki boprépara mpe baémission tuna mutu question eza approprié mpona makambo alekeli na tv yo tuna mutu moko baquestion moko boye peut-être ezanga ntina bajournaliste na biso botangi baclasse ne oyo ya bayoutube kutu taocomprendre na baala moko kaka wenze bakonifwati baza mokie baoyo baresonaka bien baza mokie oyo basala mosala ndenge esengi baoyo nyonso baza bato moko boye kaka basangisela bango mpo bata poto basalaka bémission chaque jour ezanga ntina l'essentiel akoyetisa kaka vi bazwa mbongo non tozalaka na besoin vi te nayebi ke eza mosala bosala mpe fo bozwa mbongo me fo boaide baartiste boza wana te kaka mpo luka polémique etala mesala bese ezokitaka bino makasi bokayitaka te mayitaka bino omoni mutu fo eba omipesaka respect ndenge oza wana eza kaka te fo osala base fo osala nini oyebana non fo mipesaka respect
tant moto otala ko confie mo responsabilité tant yo sko osala ba bezi wana sko bino ba jeune osala ba bezi ba ken piana ba lekechu ba Frank Steman moto a qualifié déjà ozali faut bozala na manière o boleka na TV bozala manière ba bele batala rabino bomo bomeka mpe rechange botombola ba artiste bomona bandeko na bino te basalaki ba interview na ba faire na ba fali basala ba interview na Côte d'Ivoire pe si nota leçon te eza bien bazosala ba émission bien baotuna ba question esengeli bazo animer émission bien mais biso ekomaka politique ekomaka excuse ekomaka kaka polémique na polémique eza mabe to meko pe o changer donc pour la musique na biso qui liboso vraiment franchement tout est kolanda ba concert où ebetamaki fallait abetaki abandai na Abidjan asuki na abeti suna Cotonou aye Yaoundé aye Douala Yaoundé pour na analyse ya concert ba mise na biso ba fali ba faire ba ebe na ba Côte d'Ivoire ba eba na ekutu avant kutu ba koma ba leader na ba orchestre na bango déjà ba serwa na ba quartier latin ba maison mère ba bande ko beta ba concert bazali ba chef d'orchestre bazali na ba aura bazali na be bazala na betoile mo pona okoma na niveau ba komi za facile te na ko sabinote eza aura mo bo étoile mtabuta mana na musique na bona bosma na bon pesa na plus Côte d'Ivoire Cameroun ba yamba musique na biso ba artiste na biso ba adora rumba prévané ba couper décaler ou na rumba donc na kala ba bande ko vivre na musique na biso donc ba yebi ba artiste na biso ba concert ebeti l'équipe bien mais ba critique nous na moni eza ya méchanceté ba critique nous surtout moni eza bien critique et sur ba artiste mais ba critique nous eza ba faux critique fallait abandaki abeti ba concerner l'équipe bien public payé talaka fali ba sepelaka ne photos à vérité to ba vérité fallait ça na ba fanatique ebele na Côte d'Ivoire o ba ko soutenir OK ba ko soutenir ba concert na ba kota ki pe ba pesa ki ba fude ba mbongo na bango ticket na bango ba vivre ba enjoy concert ndenge sengeli selon bango ba sepeli artiste na bango sepeli si bango Fali Ipupa abetaki ba concert na ye presque selon ngai eleki nango bien selon ngai namona trouva ki son eza bien ya bemela mamuni na ndenge na ye ba danse na ye ndenge abetaka nde public esengaka ye na selon ba accord ya basinyaki mpona concert mpona nini production elekaki bien mpona ngai ya Côte d'Ivoire abeti bato basepeli ti aobeta concert privé mpona babeti concert privé eza deyaki bato basepelaka nao deja ezalaki organisation mo baorganizaki babetisa ye elekaki bien aokende Cotonou na Benin concert mpe elekaki nango pama aye kokende Cameroun abeti concert ezalaki na Douala mwa bato mo boyebika ndenge ezala concert nyonso ezangaka te na baconcert na fikine ezalaki mpenaki bobeta concert trouble ebimi siko bato wana baolobani oyo basalaka trouble to olobani eza na kaka groupe moko bagroupe ba quelques personnes kaka baye wana mwa desordre ndenge ezangaka te biso na biso toza bato incompréhension ezangaka te babandeki kobamba milango mpe komena na podium te nde oyo fali mpo babaki baoyo balingi baye kosala trouble na concert na ye soki amoni su babambi eloko akata concert nga trouve yango pama parce que na contrat na bango babeta concert basignaka ke faux sécurité ezala en bonne faux sécurité ezala bien so sécurité ya bien te osimba te ya atrouve ke sécurité banzi okota yango alobaki bongo donc atrouve nango mabe te okanda mo baloba na fanatique bongo te non balingaka ye mais si quelque chose qui ne va pas il faut alobango donc okende mwa vite fait kota fali mpona analyse ya baconcert na ye akobeta so na Yaoundé oyo namonaka mwa erreur to mwa remarque ezalaki ya babengaka bana bango bamusicien baoyo bakompagnaka Fali Ipupa il y a de certaines chansons Fali asala bafeaturing mais bafeaturing ya baartiste mosusu wana Fali aconfiant mpa bamisien na ye yo oyemba parti na ye wana baoyemba parti ani mais bamisien bazalaki au top te
na éviter so ba ndeko refait toni ba répondait vraiment pena bien te na concert wana mais concert bref les cas ont bien chaud lumière bien public PCP là qui j'espère que le producteur pas CP là qui on passé na chez Ferrego là Ferrego pas le vrai premier concert n'est pas mal vraiment na salle wana les cas bien on a trouvé un concert bien parce que batu bayaki pour ba produire yo déjà na Liban mboka et là si que vous mérité et là si que vous chanteur donc vous chanteur mais là si que vous musicien munene na ba Côte d'Ivoire batu ba CP public vraiment bazai très content et ça fierté Congo bende la Congo tant vous faire fali ba obeta ba concert ba stepilita ba na ba Côte d'Ivoire Liban mboka ça bende la Congo congolais nyonso ozala warriors à la nan bende la Congo tant vous faire obeta na Côte d'Ivoire ça Congo les obeta Congo en général et ça to ba goulone ba obeta te Congo pour na ngasa Congo en général tant vous fallait obeta ça te ba warriors ne ba obeta ko c'est-à-dire Congo les obeta ils ont représenté a fali pour ba représenter un pays mobimba Libanda mboka tozonga to koma bato to mkolisa na esprit mitu na biso fait ça la tant que ba fanatique tant que ba mélomane tant que ba journaliste tant artiste na biso Libanda mboka zo beta to tiango lo kwa Congo ndezo beta to soutenir ye biso nyonso to partager na ba page nyonso et ça va bien on était ka ba artiste ya on est ka ba artiste na biso musique eza pasi mais so oyebi ko solo la en plus na nyangolo baboye ba musicien bo mekampe ko bongisa pe ba entourage na bino bo edara pe ba artiste ba accompagner bino bo za ra te au bureau mto benga bureau mais zaka mtu mo asimbila ko téléphone tant ozo bureau zo ba tout mo pe intellectuel ba tout mo ba contribuer pe na vie na bino beaucoup ma professionnel beaucoup na grandeur esprit ko yo ka pena ki ba yo pe so remarque to sal mabe un manager avec ceux qui roulent le côté faut respecter parce que ça produit naï ba manager ne ba te karabino dozo produit naï parce que manager nda o mema yo nda o solo producteur yo signé le monter manager nda o manager nda zo gérer ma camions beaucoup ma professionnel boyo ki la bango 100% so manager le bible mais biso na ba mission ko ngonde to yebi ki yebe na manager ko lo ba boye pe habiter yo relax ngata ako bude pe manager yo moni ba ma monsieur zo simbate mais non c'est là vraiment beaucoup ma professionnel Congo musique eza bien ezo kende liboso musique ezali musique na biso ba sepela na ngome il faut bofungwama il faut vraiment bofungwama makasi en plus ba mission na biso il faut vraiment bo na koloba ndeni bozo batu mo ba bureau bien ba manager ba ta service à marketing ba poussa bino sur liboso parce que yo musicien yo moko kokosama ngamunya suna yo moko te de yo moko osanya te fozala eza le wa entreprise mobo donc maintenant mutazana poste ne ozo jouer donc beaucoup ma professionnel ba musicien na biso tozana besoin kaka fali faire te bateka Congo tozana besoin ba déplique ba Kofi nde ba obima na bosani ku concert a Kofi pe lega ki bien na Tanzanie abeta ki pasala moi fierté na biso Congo po Congo ndezo gagner Congo ndezo kende liboso azoteka nde culture na biso parce que aimba na anglais te français te azoimba plus na lingala eza da langue na biso dato teka en Afrique eza parmi ba langue les plus connues mutu presque Afrique mbayebi ke lingala eza langue mo lingala eza pona Congo fierté on eza ni Kofi ni wera ni jibe ni afali faire eza ya Congo to sepela pende ba fali faire ba to beta ba concert na ba Abidjan ba Cameroun to sepela pe ba Fabregas ba beta ba Robino ba artiste on a tout ba héritier pe ba beta kuna ba on yos ba tek ezala ka te des personnes force la musique à Congo aussi ma mutu moko te c'est impossible aussi mbate il faut ezo senga batu ba salango ezo senga ba mise ba za lebele 3 5 6 7 inospi bazawana ba osa musala bien tozana besoin Congo etelema tozana besoin mutu moko ta tombola de musique bendela Congo tozana besoin des personnes tozana besoin bango belé bango nyonso ba tombola bendela Congo ndezaki na kala général des fois obeta na Côte d'Ivoire Kofi oke na Kenya au sentir que wera jibe ba panzani ezaki déjà bendela Congo ezotombwama pone ba bato kita mwa mukie poate
tomilingani te, surtout bapage tozobomana entre biso na biso. Eza en sens te. Omona fanatique bato misusu aye pena siliki pona artiste na ye poka baswani na mutu mobo eza normalité. Na assure te ke nayebi bolinga ba artiste na biso mais ekoma na ndenge oza na fan artiste na yo mais ekoma na ndenge moko boye te ya ko déjà ya imbécilité déjà ko finga na ba insanité pona artiste mobo. Toyebi artiste pona ba vie na bango mobo bino zo finga le o finga le akosa aider yo tati ba artiste na yebisa bino ako aider ata te bino ba fanatique ako aider ata jour morte ou soit ba sacrifier bino kutu boyebi te na ba monde misu po botikala ka ba esclave na ba. Non, biso toza ba fanatique. Il y a bonne musique. Betande musique ya bien toko teka yo, toko sunga yo, toko propulser yo. Betande bonne musique. Mais totika ko détruire biso na biso, eza bien te. Totika ko détruire biso na biso. Franchement